Mola muna bino bae bozili bakuli nzenga ya kulanda sangwa ya lukota ya lingala utofunguli ya ngona kwa bisila mnote tata mkonze kolo Felix Tshisekedi Tshilombo ayambaki mkolo moye mesika ya mosala ambasadus ya États-Unis na kati kono Congo Démocratique ndeko lisi tamlin oyo atalisa kite na ngambo na bango pe bazali wana kobunda po na kolukate makambo mazonga ali matope kimia e babongo na kozonga okati ya monyele mwa ekolo Congo Démocratique bolebwa sango bokolanda yango obileko bizaliko ya toko bana sango makolo mwa lelo na kobisa na mnote secrétaire général ya Lingomba politique ebengami Union pour la démocratie et le progrès social Thomas Augustin Kabuya azalaki makolo mwa ya jeudi 15 février 2024 liboso ya bapangi sango na Hilton Hotel pona kotalisa Mosala moye akosala na mukumba ye asili kozwa lokola informateur et pas wapi secrétaire général ya UDPS akobaki na kosenga na bakambi ya mangomba pe ya masanga politiki ya kosigne acte d'engagement et ko na kisa position ya ngomba lyoko lyoko yambo ya komimoni sama na kati ya majorité parlementaire to kobana sa mokolo malelo na kwepsi na mnote espace tembe na tembe e yambaki mokolo malelo jeudi 15 février 2024 ba mama ya Lingomba mouvement de libération du Congo ba bazalaki na bokutani yako évaluer processus électoral kolan sa mana maponi ma masel maki le 20 décembre 2023 na ngobe bate bokutani bwango bosale maki na lisungi ya ba mama ya Ligue nationale ya femme ya MLC lola kinyamba azalaki wana to landa bole bwasango Bokutani ya ba mama ya Lingomba ya mouvement de libération du Congo na salle Garamba n'espace tembe na tembe. Bozalaki na tina ya koyanola na table ronde e yebongi samaki. Na bakambi ya Ligue nationale de femmes pe Ligue provinciale ya Kinshasa ya mouvement de libération du Congo ba bakutanaki. Pona kosala évaluation ya processus électoral na ngambo na bango ba mama ya MLC. Bosengil koyebate. Nanzela bokutani bwango mola mboka Denis Villa wazali bongo mokambi molandi ya ba mama ya MLC. Secrétaire général ya MLC F Bazaeva Masudi pe mwana mboka Christine Epuluke bango pe bayano laki na bokutani bwango bae bazweki maloba moko sima na moninga pona kolakisa boye bibwa bango na litomba ya kosunga ba mama ya Lingomba ya MLC kolanisa mana maloba ya mwana mboka Fifi Likunde Mboyo wazali bongo mokambi ya ba mama ya MLC Kinshasa yoka lokole toyaki poto evaluer processus electoral tomoni ke ba mama to pesa ki ba candidature mais to bimite to zui vraiment ba basi ebelete na kati ya parti ba femme élue que ce soit na niveau national que ce soit na niveau provincial que ce soit na niveau ya ba conseillère municipale donc tomoni ke rendement penza eza malamute na yango toyaki to évaluer processus tokende ki ndenge nini pe pour la nini résultat oui la structure n'y a pas moqué net il faut en accueillir parti politique il faut évaluer le processus ouana est-ce que les facteurs internes liés en accueillir parti facteurs externes ou facteurs et organisation mandenge ba maman ba tebi soa parce que tobenga kipe ba maman na biso ba une expérience makasi telle que maman Eve Bazaiba maman Christine Pouluke ba ko expliquer biso ba partager na biso ba expérience na bango ba ya ki ba loba ki pe ba partager pour na maman F Bazaiba o to simbi ya motuya ya lobby plus to utiliser plus pour opérationnaliser ligue malamu sur terrain et comme apenzati na niveau ya base to appliquer mingi multiplication na addition to kangama to ina biso to salaka musala ya parti et puis pour na maman epuluke ebisa biso que il faut tout anticiper sur les événements. Tout le monde dit que est-ce que mais l'élection oh il y a 2023 tout anticipe pas qui ango. Est-ce que tout banda qui ango un peu plus avant. Tout le monde dit que tout banda qui pensa mingi avant. Na yango na maelo ba pesi biso ba mama wana ma maman na biso a parti a bakondi ba pesi biso. Tout le monde dit que ba par élection 2028 tout bandi ango lelo. Tout bandi ango lelo pour tous ba résultat ya malamu. C'est d'abord biso travail nini ya makasi actif auto salaki pour pesa biso ba résultat. Oui effectivement tous en a ba regret, il y a quelques cas d'irrégularité processus nyon se salemi et ça qui vraiment na ba irrégularité makasi mais en grande partie est-ce que to bandaki avant to bandikaka quelques une année avant élection.
Ya solo na nzela bokutani bwango boye bate boko ba mama zwaki nzela tope makoki ya kotuna mituna epa ya babianga mia bokutani bwango na litomba ya kosunga ba mama bazala na boyebi na mayematali processus electoral na kati ekolo Congo démocratique lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Tokine na ngambo ya Assemblée provinciale ya Kinshasa pona ko semnote bantoma bazaki na likita mokolo moye ya jeudi 15 février 2024 pour na kosala examen pe adoption ya projet et talili na katope calendrier ya makambo maye bakoyeba na kosala Maxime Makabu azalaki wana toka lokole lelo tokutana ki pona kocha en place commission oyo ekope sa bokonzi na ba élu na bango commission oyo ko travailler sur validation ya ba dossier nyonso donc commission et chami déjà les lots et ko banda musala lobby et ça na deux jours pour na ko bongisa maimanso et puis baya ko zo ba immunité pour ba banda ko salela bana Kinshasa yango nde to traiter les lots je pense que lobby musala et ko banda pour na satisfaction ya bana Kinshasa na ko pesa maloba na ba population à Kinshasa qui est na troisième session na biso ya assemblée ya mandat oyo. Et c'est un abisso, il y a kota moboko, kota ba fondement, il y a misala ou c'est un ami abisso tout ça là. Na session ou misala abisso ezali, il y a ko sala règlement d'ordre intérieur ya sika. Mais avant règlement d'ordre, il faut tout valider calendrier, agenda, il y a misala nyonso to sala. Et au kineti na fin ya mois ya mars et chaque activité fallait tout vérifier, tout valider ango na mukando ba bengi chronogramme et après tout ça la commission oyo et ko sala été député moko abimi na ngomba Kinshasa to vérifier dossier na ye et par la suite plénière et valider mandat na ye et tozo ke ne malé mi ke na suka pona o vider matière ya session extraordinaire et na session ordinaire e kolanda nde siko misala ya makasi e ko banda wana bandi ko balandi totika engu mama ko ndi Kinshasa pe to kine na ngambo yetuka ya sud Kivu mingi penza ne ngumba Bukavu pona ko bisi na note bakambi ya masanga ya société civile bazalaki na botamboli mokolo mwa lelo jeudi 15 décembre 2024 epai wapi bayaki na kotalisa soutien na bango epai ya mampinga yekolo Congo démocratique pe lisusu kotalisa komitungisa na bango na etali kimia tope silence ya communauté internationale toka lokole na bilelibie. Botamboli ya bakambi ya société civile ya ngumba Bukavu mokolo mo ya jeudi 15 février 2024 bozalaki na litomba linene pona bana mboka baye kotalisa lisungi tope soutien na bango epai ya mampinga ekolo Congo démocratique baye bazwami kuna na monyelo mwa ekolo pona kotelemela batomboki ya M23 baye bazali kozangisa kimia na bana mboka netuka ya nord Kivu bosengeli koyeba te na nzela botamboli bwango bandeko baye ya société civile batalisaki kotungisama na bango na o etali kimia tope silence na ngambo ya communauté internationale kolanisama na makambo maso ya mabe maye mazali ko salema omonyele mwa ekolo epa ya batomboki ya M23 na lisungi ekolo Rwanda epa esusu boye bate botamboli bwango bobandaki na place Mulamba kino na gouvernorat ya province koleka na rond-point Munzirwa epa wapi bana mboka baye batangaki mokanda tope memorandum ya kosenga na tata mokonzi ekolo kolongwa ya ekolo Congo démocratique tope retrait na yango na kati ya lisanga EAC pe lisusu kokange ma frontière kati n'école au Congo démocratique école Rwanda pe école Uganda nangambo mosusu bwe bate bandeko ya société civile ya Sud Kivu bakobaki na kosenga ko kabwana tope rupture na relation diplomatique na école États-Unis Grande-Bretagne France pe bikolo bisusu bie bizwami na kati ya Union européenne baye bazali ko funda makati na makambo maso ya mabe maye mazali ko salema omonyele mwa ekolo lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Tozonga ninguma makondi Kinshasa pona kusukisa sango makolo mwalelo na kwepisi na mnote bana mboka yengumba eye. Bazali bongo komitungi sama na ndenge mituka ya transport en commun transko na bokuse. Ezali kotambola te pona likambo etali kozanga carburant. Toyo kalokole. Mituka ya transport en commun
Transcon a beaucoup c'est ezali ko tambola te mikolomi enguma mokondi Kinshasa na ngobe bate kolan sama na sango tope communiquer eslaki ko komela bayimboka bo bate mituka mina mizali ko salate pambate pitolo tope carburant ezali te na ngobe bate likamboliango epesi pasi mingi na boko bana mboka ba mesana ko mata Transco pona ko kende na misala pe makambo na bango ndenge na ndenge yoka ndenge babeta ki lokole moko sima na moninga Le gouvernement central et provincial, ils ont manifesté le moment où problème est allé dans son partie il y a peuple. Peuple, ils ont besoin de battre à quel jour. Ceux qui ont limité, au Koliani, ils ont besoin de pour empêcher transport et salaté. Non, je suis en France, je suis en petit peuple. Vraiment, je suis en problème pour vous. Je suis en problème pour vous. Peuple na bino mawa. Lokole ya Congo, ndakisa ya Mbongwana. Boni bisi bandi kubalanzi pona kokoso tokuta inango na nzela bilili ya solo na bino bae bozo kili bakuni zenga kolanda sango mokomo malebo ebate kozanga kotambola ya mituka ya transkonde sukisi sango tolengela kipo ya bino mokomo malelo botondi na bino banso bolanda kibiso botondi na Olivier Longwango oya sunga kibiso na sima ya kamera pe na ngambo ya regie finale to sunga maki na mwana mboka Bruno Nzinga na montage ya Ibrahim Kusubalak na kombo ya bango banso nde na tombe na bino Bolandi bolamu ya manaka ya Canal Congo Television.